Biso animateur te. Christelle Lopungu, Mamo la Rose, l'uranium de la presse. Vraiment bo s'abonner awa. Eza deux fois te mopepe ya sika. Na obenga colonel Freddy Lumbwenadio. Yebisa Adio Diogène Genève Mobimba. Ye ayebisa lisusu Jean-Pierre Ombale na Neuchâtel. Jean-Pierre Ombale apesa sango na Dolaren overdose Mbila na Lausanne baya na basango na bango awa site ya solo yango oyo site ezanga rui site eza na binemi te baolela baolela me mai ya miso ebima te baopola me baondima te christelle la rose christelle la rose lupungu mamo uranium de la presse ciao. Bonjour, bonsoir na R nyonso bozwi libaku ya kolanda biso CL News TV. Merci na confiance na attention oyo bozo continuer toujours kopesa biso eza nga oyo bino Christelle Mamula Rose l'uranium de la presse congolaise vraiment eh, nayebi ke bomitungisamaki botunaki pourquoi absence oyo ya mikolo ebele eh, nayesaki bino naza déjà de retour nazongeli bino kaka ndenge ezalaka mpona koinforme bino oyo ezoleka awa na Kinshasa mpe partout dans le monde. Merci na bino nyoso, merci na babone ya CL News TV, merci na bato bolingaka Christelle Mamou bolingaka Vanessa Moussa bolingaka biso nyoso équipe ya CL News TV parce que tozalaka na mpona koinforme bino kodesinforme te biso information toinformaka kaka so toza baprécision nango te toyaka te mpona euh, topesaka basango bongo ekoma bamurmure wana tolingaka yango te biso tolingaka koloba oyo biso moko toyebi. Alors lelo nayembe bino bongo Mati Kasongo après eh, émission na nga suka tosalaka na ye na 2017, lelo toza 2018 na février. Tosolola na Mati Kasongo par tosala na ye mwa moke bilan ya année na ye 2017 eleka ndeni, parce que mpo na ye vraiment année wana ezalaki lokola année mwa barando ya makambo ebele ebele ebele. Totuna ye 2018 azoprépare nini, eloko nini ya sika aye na yango lisusu na média, parce que ye aza na média oyo. Mati Kasongo awumeli, azalaki au top ka ndenge azalaka, mais bese eyaki ekota makasi. Asalaka mpe site na ye, tomoni site na ye ekangaki, akomi koévoluer na basite ya bato mosusu. Apesaka mpe baraison oyo apesaka par rapport ya site na ye nde ezoka problème, mais na minute oyo site na ye Clé ya Congo ezongi déjà. Yango toye koyamba ye na place na ye afandaka, alekisaka mwa ngonga na ye. Mati Kasongo, bonjour. Bonjour à toi, Cell News Télévision, Christelle Mamo. Bonjour na ba abonné nyonso baotala biso, bonjour na ba fan na biso oyo basepelaka na biso, bonjour na bino tout, bonjour na Deris Lubelo, Deris Lubelo depuis France, mama na quelqu'un et puis bambote lisusu na Nancy Mandende, Nancy Mandende, mama na Ericia. Napesi yo mpe mbote place oza. Bamede Makenzi ya Sandra Maya, baeme Bidosha, Mede Makenzi, Poutine, Christian Kosi na Reine Poisson na eza petit petit, donc mbote na bino tout quoi. Mbote na bango nyonso, mbote na Papi Nzola Meso, propriété privé, mbote na yo, mbote na Bili Kulu, mokonzi ya CPI, mama mokonzi, mama Weston depuis Suède, Christelle Mamuna ye yo. Merci, merci à Carmia Kitambala Karma Omo, babi mwana poto ya tongo, mama Weston, babi mama mosala taka ba Weston, mwana lemba, veut dire mwana lemba ya solo. Carmia Kitambala, bonjour na yo, bonjour à Chimène Kiala, bonjour à Judith Ngoy, moi c'est à Pembe, bonjour na yo, bonjour à Bibish Kabishi, à Dio Diogène, bonjour na bino nyonso. Matika Songo, boni santé, boni boulot, boni makambo tous? Ouais, santé eza bien, boulot mpe eza bien. Déjà toza na retour nde nalobaki année passée ezalaki ba bambilinga mbilinga, ezalaki mwa trop, tokotaki mwa trop rando, toréglaki bacompte, mais 2018 oyo eza année mo boye ya kose donner encore de plus le meilleur de moi, ya kolakisa déjà janvier déjà ti tokoma lelo na mosala déjà ezalanga déjà bien, eza déjà bien. Kombo c'est bon, ezongi lisusu, bato bakomobenga lisusu, bamakambo ezongi ezongi, bapele ekoti. Donc na bai 2018 ti na bai 2018 soki esilaki de, cela veut dire que na auto renouveler. Na renouveler nzete ezongi déjà, ezongi yango ezalaka nango. Sikoyo tochange nde sikoyo méthode, tochange lango méthode, mais ça va. So tobi toloba lisusu na 2017. Parcours mpona répondre mbala moko, parcours ezali ya bilan na ngai ezalaki bien, mais ezalaki mpe positif, négatif, parce que quelque part na se laisser faire, nakomai na mwa bolembo ya mosala, mwa fatigué, parce que bainjure ekomai trop. Osala émission boye, bato mosusu baosalela baépisode ya batélé réalité. Donc épisode 1 baosalaka nga de épisode 1 ti 100 soki combien, kaka kombo na ngai. Oyo kuna koleka fingi ngai, oyo kuna koleka asali boye. Donc edécourage ngai, me na ye otalaki nako se laisser faire te, parce que ngai mpe na bandi masolo yango, ngai mpe nasali balinie. Biso mpe toza bato ya yambo na babino ya kosalela bamasolo oyo. Donc nazongaki, malgré na banda kozonga un peu na mwa bapolémique banini, mais cette fois-ci nasala mosala. Tokosala mpe mosala sans polémique, tokosala mpe mosala sans tofinga yango mpe tokosala, mais kombo eza rare. Donc mpo kosala kombo eza mpasi. Biso lelo bakombo evandi partout, moto aobenga yo partout, moto ayebiki ata batie micro ndeni, micro baladeur na poto, babi batanga bakombo. Donc Matika Songo azanga te. Matika Songo, année 2017 ezalaki année moko ya mbutu mbutu, surtout mpona biso to baka biso nyonso, parce que nakomi longola te biso bachroniqueur, bachroniqueuse ya presse en ligne. Ezalaki année moko ya simba benda, emataki kuna, ekitaki, eyindaki, bitumba baekire esalamaki, makambo ebele esalamaki. Yo mpo ozalaki moko ya bato bacréaki baécurie, baéquipe oyo ezalaki ya koencadre bafilm, bachroniqueuse na biso ya média. Ezalaki année moko vraiment ezalaki loyenge makasi, ebebisaki mpe réputation plus ya bachroniqueur na bachroniqueuse. Na Fabrigas ayaki koyembela na nzembo ya bachronifoise, parce que 2017 ezalaki année moko mbutu mbutu. To tokomai na suka mpona o Matika Songo en tant que nabengo neti leader ya média en ligne, parce que oza parmi bato ya liboso oyo babanda presse en ligne, esalaka wana ndeni? Ouais, esalaki nga mpasi, parce que komaki so boswani na motu, oswana na motu, oswana na motu te, fo ya kofingoka, osala boye, osala boye te, motu fo ya kofingoka. Donc ekomaki trop embêtant. Et puis bato ya poto bandako, bamosusu basepela nango, bamosusu basepela nango te. Baoyo basepela nango eza du genre ya bato, po tona bacatégorie ya bato oyo batalaka biso ya na bato mosusu ba baresponsable. Donc atalaka kutu, kasi amoni ka titre nanu ka eza mabe, akokota kutu te po atala. Donc eza na biso bato batalaka biso ba baresponsable, bato batalaka babuzoba wana, baa bato basalaka rien, bazelaka semola mare asaleli semola, atie makolo likolo, bande otala théâtre, bande bandeli ti suka, asisi théâtre, akoti na bafilme, asisi bafilme, akoti na baémission. Donc engai ezalaki eloko moko boye, quelque part ça m'a fait vraiment vraiment mal, mal vraiment. Mais tosalaki effort tosurmonter, tosalaki effort totya yango te. Na 2018 oyo na osenga na bato vraiment totika na benji, mpo namoni ko makambo biso ya babitumba. Tomonaki babundisa ye Mike Lokamba, to tomona biso batobundisa Ken Piana. Donc ti na liro tokokendele boye, ti moto aya kozoka vraiment, ti moto aya kokufa. Donc todose nano, todose nano, tosala boulot. Wana todose nano, tosala boulot, toentame mbala moko na likambo olobi ya bitumba. Matika Songo, oleka mpe na média na biso ya en clair, ndenge biso mpe baoyo toleka na maison claire. Est ce que babitumba mpe ezalaka nango te? Est ce que babitumba yango banda ozala kaka médiatise ndenge ya biso lelo koma soki bato babundi mpe ba ezalaka médiatise to? Toza médiatisé te, on est des hommes de médias, toza quatrième pouvoir na Congo. Donc cela veut dire eza métier mo eza noble, tokoki te déjà nanu kobunda nanu, c'est déjà mauvais entre nous. Et puis ekomi so médiatisé, donc tobunda mpo bato batala. Ntango bato baotala wana, baotya, bato baosepela. Sikoyo so tobundi, nabeti yo mabe, kasi moke ntango totyango bango, nabeti yo, bango bafilme, batie me yo wana hôpital, ekóma so baprocédure mosusu. Donc kobunda ya problème te. Biso mpe toswana na ba Hervé Making of, tobebanaka mpe na cadre ya média, mais ezalaki komba mo ezalaki loyal. Donc tovanda boye, ya tie liba yanga, atie liba, mais tokutani boye, komba mosala, tokutani, tobetani kara, tosolola na ye. Nadine Kutula, nazalaka na Nadine Kutula, ayekini, totambola na ye, tomoni esiko Nadine Kutula fanatique ya ennemi na nga. Siko nga na otambola na mwasi na osani, basolola, tobongisa mpe tokóma mpe bamasa. Matika Songo, ofingami trop na année 2017, depuis 2016. Kutu ebandaki 2016, 2017 kutu koloba te Matika Songo osali te, Matika Songo boye. Ebanda osala nini mpona yo moko soki ovandi yo moko hors média, ovandi yo moko na ndako, ezalaka obimaki na yo omeli, ozongi na ndako, osokoli, omati na mbeto, oprie mwa avant mwa pongi wana eya ndenge mwa ba raisonnement na mike mike eyaka na soki oraisonne vraiment ndenge obanda ofingama, ebanda osala ndenge Eza nango kofingama ya nango pam te, mais quelque part ça fait aussi mal. Baofinga wana oyo oza te. Donc motu mo boye tellement alingaka Christelle trop, ngai nabebani na Christelle, donc afingi yo benje momo ovandi ma boye oregrete, mais esala yango mpasi te. Le contraire, babakisaka ngai nde sous pouvoir, bafortifie ya ngai, bapesa nga su makasi, oyebaka fo natika te na kaka Matika Songo. Kaka Matika Songo. 2018 lobi remontada, parce que 2017 otikali nango mosala, tobanda omona lisusu te. Donc okotaki no na bafutilité moko boye, donc onégligeaki mosala. Eloko esalaki na 2017, nakotaki nde trop na korépondre bato olie nasala mosala. Donc nakomaki trop kosala baémission, bato bayambanga ke nga nasalaka nini. Donc 2018 oyo nga moko naobeta masolo na ngai. Donc nde na boye nabaki naotika motu te, naolakisa mpe motu te mpo ezalaki nabeta tolo nasala nini te, mais naosalaka mosala. Ntango naosala mosala, bino mpe place boza boyokaka te aosala mosala. Kasi eloni okoreproche baconfrère na baconsoeur na oyo ya média par rapport à ce qui était passé, donc oyo elekaki na 2017, eleka na 2018, econtinue to esalama su te? Na reprocher ou bien conseil, eza que na, dans tout ce qu'on fait, eloko oyo tosimbela micro oyo eza boulot, eza toyamba bamusicien, toyamba bacomédien, tosala bafait de société, bahomme politique. Mais lelo ekomi bajournaliste mosusu ata na pouvoir aobenga so musicien te mpo aokoka te. Obanda ndeni bamusicien baa so na besoin na bango te. Bamusicien bakomi trop occupé na mama, bakomi fier, balingi so bapolémique te. Mais biso bamatika Songo, soki obengi musicien bike te, c'est un homme loyal, aa moto aboye, asalaka boye boye. Be ngai bamusicien tout nabengaka na telefone na ngai, yo moko toyebi. Donc eza ko toexplike te. Conseil opesaka, tosala mosala, tozongisa confiance na biso mpa bamusicien, tozongisa confiance na public oyo batalaka biso. Bafutilité, oui, c'est bon, tokosala na biso yango, mais ezala médiatise te, tofinga te, toyinana mpe te, mpo na baniveau tokokeba ti moko mosusu moko batieli moninga moko poison. Entre temps wana rien, ozoboma moninga no kaka boye, kofinga, kotonga. Donc conseil kaka eza tosalaka boulot, totikala biso bafutilité. Ntango obeti solo kotonga wana, mamo réveille nga soki kamaki songisongi yango ya bino bagarçon ya média. Donc emati niveau bongo mpo ani emati, donc to ya kisongisongi eye lisusu makasi mpona nini, Matika? Nayebisa yo ke toza na bagarçon mosusu, nzoka nde baa baféminin, biso toza bamasculin. Eza bagarçon mosusu alati pantalon, aza pede, aza mwasi. Baka bongo bato ebelebele, bato ebele mosu omona bango wana, atambwaka na motuka, atambwaka nini, mais consciemment, conscience na ye ereproche ye na Nzambe. Donc ye nde na Nzambe bayebi, ata biso toyebi, tooloba azoboya. Mais ntango alalaka na butu, ayebi ke bato baloba ya solo mpo na nga. Nga nde na bo babotinga jo, babotinga jo vraiment boye, nakeka boye mpona koma pede. Mais en tout cas wana seke na préféré na dai. Biso na mona biso média mpe bapede bakomi ebele. Baza ebele, bawana na kati kua ebele, bamosuku baleka mpe na basite nango bapede. Ah bon? Ah ouais, boyeba te, nga na informé. Oh là là, voilà. Matika Songo, pourquoi kasi kisongisongi yango? Eloni bita kisongisongi yango, jalousie to nayebi te. Eloni osalaka bagarçon média bakoma basongisongi? Eza jalousie, eza koluka koenvie, complexe mpe. Puis eza, tala Christelle, eza bajournaliste ebele, soit disant benga bajournaliste, baosala na internet, mais so bamoni Matika Songo aye, babangaka. Et puis babangaka. Oh, Christelle, nga na eloko ya nzoto, nga déjà na na complexe te, nga na complexe ya musicien te, keke soit nani. Nga na mboka oyo nayamba bakofi Olomide na ana kuna mandefu te. Wana Kofi aza oyo aza lelo te, osalisa bato baje te. Nga Kofi wana mpo tya micro boye ya pasi, ya pasi vraiment. Donc omona baridiculize oyo asali oyo boye. Nga sikoyo baepoke wana, bawera, bajibe, baepoke wana. Donc cela veut dire lelo Koffi akomi na ye botie bamika asali ne n'importe okipe su te, mais biso toyei na ntango ya bacritère. Cela veut dire que bamaster mosusu, complexe eza ye. Olataka no bien, soit disant olataka bien, oza mpe na motuka, mobangaka matika songo muta makolo kutu. Donc soki kaka na ye place moko boye, bokomi mwa genre so natelemi botongi. Finalement ngai nasala bato nini? Tout le monde atongaka nga, tout le monde atongaka ngai. Quelque part, malgré kindenge olakisaka, mais quelque part ozala rancune quelque part, on dirait Matika Songo azalaka na baproblème ya bato trop. Te, ngai nazalaka na baproblème te, nazalaka mpe rancunier te. Moi, on peut discuter maintenant là, todiscute na bosani nanga mpe esili, nakanga makadi na motema te. Totunaka question: qu'est-ce qui se passe entre Matika Songo, Fredia Kimbe et Adam Luzolo? Moni baka bongo na ba Natuni yo: Adams Luzolo, Freda Kimbe na yo, qu'est-ce qui se passe? Kabongo nga ata ekoma Kabongo. Baka bongo na ba Michelin, en tout cas j'ai pas le temps de répondre bango parce que nga na grand banani? Baka bongo na ba Michelin. C'est comment? Atuni bakombo wana ozo batenga. Atuni Fredi Kimbe oyo azalaki meilleur ami na yo, natuni na Adams Luzolo. Tu sais, na vie, quand toi tu penses que tu es un meilleur ami, mais nzoka nde na motema wana yo okanisi aza ami na yo, pire ami na yo, mais nzoka nde ye na motema ozalaka ami ne te, alingako te, asalaka semblant olingo mpo azwa oyo azalaki nango besoin ozwa na vie na ye. Donc bato ebele na ntambo na bango bazalaka na banda koenvie nga, bakóma nga nakomisi bango mpe nga, mais bolingaka bodétruire nga, nakomisi oka yo. Donc yango moni Congolais aka motema mabe. Mais sikonga question na tuna par rapport ya Fredi Akime na Adams Luzolo na lisolo oyo, mpo nga mona azalaki sur place te, mais bandeko ya media bazalaki wana, par rapport makambo elekaki na répétition ya Didier Lacoste, mbutu mbutu esepasaki entre bino misato, esikalaki moke kutu bosimbana na nzoto. Te, on n'est pas là, naza wana te mpona kosala banini na bango, mais esi elekaki, elekaki, nazongisaka mwa tout droit. Moni moto so yanga asala erreur, fo ozongisa, kolakisa place auta na 0 tia koma na 10. Nazongisaka na règle ka pendule à l'heure, c'est tout. Nazwema nga na réglaka pendule, nakomi so ntina ngonga no place ozalaki, omoni ozalaka awa, apo nazongisi osu, bomoni okomi awa, ata okomi awa, ata okomi awa, olekanga kati mokolo akufa. Donc lokola nano nayaka boye, otikala olekanga nga te, jamais, jamais otikala koleka nga te. Mo babiloko nanga ebetinga moko kutu ebangisinga te, naloba baplan boye. Voilà, Matika Songo, tokoti 2018, eza nini ya sika? Toza nano na février, donc toza nano na début année, encore 10 mois po tokoma na 2019. Tokoki koyeba relation nini oza nango na bachroniqueur na bachroniqueuse nyonso? Totie teke toboko bakokabola, tosangisi bato nyonso na oyo bakardashian, baéquipe nationale, na baoyo bazala na békirité bango, békirité bango nyonso, relation nyonso. Naza nga vraiment personnellement na barelation na bato tu, mais exception ezangaka te. Exception na sens nini? Naza na relation na bato te, mais eza baplace mosusu, plutôt eza na bato mosusu tokutanaka te, tosali mpe nde na oloba nombe, eza bato mosusu tosali 2 ans, mais toa na kini mosusu azala na bon marché, ngai na bandana. Oui, neti Karine, exemple, neti Karine, tozosala ata ba 4 ans, tozosala ba 2 ans, ba 2 ou ba 2 ans. Lelo oyo kande toleka moni aleka bola, mais Karine yaka, réaction na yo eza ndenge? Petite sœur toko scout, mais na éviter ka nde caméra, mais soki aye tu na temps normal ya lisolo boye, tovandi, en tout cas world nasola bien. Déjà nanga na problème na ye te, ye nde asalaka mwa bagenre, mais ngai nanga problème na ye te. Ah, ma sœur, elle est ma sœur, donc kokipe trop mwa mwasi trop oyo perdre bomanga mosusu, nakipaka nanga suti. À part Karine, bato nyonso, bato ebele ozwaka contact na bango? Parce que baleke cuku namonaka déjà bafoto bokutana, bawadol, bajael, bango nyonso bokutana, kota bakardashian, bagloria, bokutanaka mpe? Ouais, tozali na Gloria dernièrement, tozali na Déplique, ngai, Gloria, tokutana. Gloria kuta akanga nga mbongo kutu, akanga nga 50 $, na mpenza ye na 50 $, abi okosomba masanga lelo, okosomba casier na répétition Déplique na boyi. Siko daito moto asimba ye mbongo, abotoli daito, akangi, abi naosomba, asomba mpe casier yankoy. Naoloba nini? Taka olangi. Bango nyonso oza bango relation très bien. Alors côté ya mibali? Kota mibali batutu wa batutu nasolanga bango bien à part ka les deux bouffons wana oyo nabebani na bango. Ah, ka bango mibale donc eh. Adams na Akimbe nde bango nde bango nde natie bango libanda. Vincent Chiluzi, tomoni Vincent Chiluzi auti kobala, tomoni mpe eh, Julien Botalatala mpe ye mpe auti osala bapremier, bango nyonso basali kobala bango te, basali bapremier mpa na bango, baofficialise bafiançailles na bango ntina media, bato nyonso bamoni fiançailles kaka mingi te. Ah. 2018 nga mpe na officialisé te, rien du tout, rien du tout. Omoni, na bolingo ezalaka tant tozalaka tomonaka bien, tant tokabwanaka tomonaka mabe, mais soki obi otya kaka tout le temps mabe yango, mona toyokaka mpasi. Ekoma tozalaki esimbi te, esimbi te, chacun fait sa vie. Yo olekaki deya na divorce officiellement, osalaki divorce officiellement? En tout cas biso makambo to esesila nango. Osalaki na commune, bokende na baparquet, batribunal? En tout cas esesila, esila nango. Sikoyo eloko ekomelaki Vincent na ex na ye, en tant que mwa mobali, esalaka yo ndeni? Bon, en tant que moi mobali, ça m'a fait mal au cœur parce que il y a des trucs oyo eza bamakambo mosusu baloba yango te, ezalaki intimité, comprend. Tokobebana na Christelle boye, tobebani, mais tona makambo mosusu tofingana, mosusu tofingana te. Biso mo toyebi ke so ofingi nga, afingi yo, ya mabe. Donc madame ex Vincent, en tout cas personnellement moi j'avais pas aimé. Eza lokwa Stella asali bongo, bato baosepela mpe te. Moni nga na Stella toza eboyoka nti nga na Stella toza mpe na problème te, tofingana mpe na Stella, mais tofingana na telefone biso mbale. Elingaki ekoma déjà médiatisé soki yo mo peut-être yo yo mo odozaki na baconseil mpe ya bato mosusu mpe bayesa ko mati kanga mati maîtrise toi. Ngai nayebaki kodose bino, bino bomona ye kaka ke décembre, bomoni nga mambo ya décembre, mais ngai na Stella déjà tokabwana déjà ba 4 mois, 5 mois, mais tout ce temps là na ndolobeli oyo te, epa ndolobeli tovanda na biso calme calme. Soki tobengani, tosoli ta normal, makambo tu namoni baa mwa mapasa kuna, nalinga baa mapasa mingi. Donc temps normal, madame Vincent, à la prochaine fois to la prochaine occasion, que soit ozala na mobali mosusu, quelque soit mabe eleki mingi, ata basolo nde niveau moluka baproche ya mobali na yo, osola na bango que monde entier yeba. Donc toi tu penses que tu as ridiculisé l'homme. L'homme azalaka vraiment ridicule te, femme nde azalaka ridicule, femme nde azalaka mabe to l'homme azalaka na ye tout le temps nini. Mais soki esimbaki te, napesa moko kaka conseil lokola déjà Vincent asali déjà pas ye mpe na fatigué. Brigade de brigade azwanga temps fort, donc brigade azwanga temps fort, azo voyager semaine oyo, lobi déjà oza invité pour na émission na brigade déjà lobi à partir ya boyika ba aire na biso wana. Donc lobi nga na obanda po yo nde ka tosala programme. Donc eza pasi. Merci Matika Songo ya babebe, komi ya bamikolo ya elongi ame ekomo ya wana ya Roger Ngando ayebisaka ngai te. Emoni mafuta mo nasomba ega mwa mafuta namona ngo neti eyiki mo eyindisanga kuso, nazala mwa teint clair na nga moko boye na lokwa baroline, na lokwa baroline tomba, na pemba baroline tomba. Donc le temps wana azongela mafuta nga normal, nazongela mabema monanga babebe, na babebe. Napesi oncle na nga mbala Kasongo Tosh na Manchester, napesi yo mbote, mon oncle préféré, mon oncle propre, kasi otali nga na ye tokokana. Oke malema na suka émission na biso, Clé ya Congo de retour après? Clé ya Congo après quelques mois de retour, déjà il y a des émissions oyo YouTube azongiseli nga mpo balongola nga mpe baémission bapiratanga, mais maintenant là ça va, baémission eza déjà ezokota déjà lelo, baémission ezokota déjà, générique esili, cache esili, bayolakisa yango déjà na ntongo. Donc wana vraiment bato basupporte mpo baidée eza ebele ya Clé ya Congo ya kosala. Donc mpo bagenre ya baémission na osala, baidée wana ebanda oza na bachristelle, yande oza na motu tu ezalaka na bando obenga Christelle, mais komi bato bamobenga ya ndeni nga mpe lelo na oyo participe. Donc eza suka na world. Donc kitoko vraiment. Donc na te, non, epa bato, epa bato nayaka indépendant. En tout cas, côté indépendant na ngai wana, vraiment, donc eza eloko mo boye na instaura déjà na neti mikolo. Nazali na Lisanga Bana Congo, nalongwe, nasisi contrat na nga, naza na IC News. Donc ngai kaka soki mbongo na ngai eza nango, napesi ba émission. Omoni Christelle, bato wana mpe wana, basite mosusu baza mpe, baza mpe na mposa bayembela bango bato ya bien. Eza kaka te koyembelaka bato ya mabe. Eza na bajournaliste mosusu bakoka kokota te. Biso so neti nga mpo nakota partout. Donc nakozala mpe kaka kokota te, me nabengi kaka telefone ya ndeni moto ya papa, moto moko ya basali mpe masolo. Donc bato mosusu baza mpe na besoin napesa bango le meilleur na nga, yango nazopesa. Et puis chaque fois publicité, bato babengaka nga to ya ndeni, kopesa biso mission, parce que montant na ngai, CV na ngai eza tellement likolo na montant baoyo bazokoka yango. Ozomona na otravaille, omoni baoyo baokoka te, yango omoni na otravaille te. Voilà, merci Matika Songo. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Nayebi te oloba nini, parce que moto oloba te liloba suka, parce que toza na début ya année, okutanaka lisusu, tokosololaka kaka ebele, parce que masolo eza ebele ya kosololaka. Mpona émission ya lelo, olobi nini? Nasengi yo merci ndenge yambi nga lisusu. Toza na voyage moko boye kala mingi te. Roline mpa na voyage moko boye, fa voyage kutu lelo, mais na comprendre te nini eke te. Lobi, lobi osala badéplacement mo mpo ye toza mpe bapartenaire, to bapartenaire na site na ye ape na ngai. Donc nga naotyanga donc eza bongo, on collabore. Nayebisaki bango jour wana toyambona bi Christelle, ayebisa ngai soki site na ngai ezongi mission liboso, ye moto akosala na mpona eleka invité. Donc le temps que biso toza masolo ezala bien, napesi bato tu mbote balingaka ngai, baaime bidoche autoroute, bamerimba te, bapapi Kaba ne Chapindi, pleine de grâce, napesi yo mbote. Christian Nkosi na Reine Poisson oyo eza petit petit ya Mede Makenzi, ya Sandra Maya Maya, basandra boza telema ebele, telema ebele. Napesi Fololo, Fololo Kinsala, Fololo Kinsala l'américaine na Amerika, napesi yo mpe mbote. Mpe napesi lisusu Celestine VIP, mwana moteketa, gentil gentil kaka na États-Unis, napesi bino mbote. Bodrik Biaku, bino tuko, napesi bino mbote ozebeli. Napesi ya Stephi Mbo, Stephi Mbo, la celle qui me reste. Donc bango na Roline, dans deux équipes wana na ngai tosali trois, tobouge. Voilà, merci. Bango bana avantage nini? Soki ngai nasali émission peut-être na Fabregas, bango mpe fo basala. Soki nasali émission na Kofi, bango mpe fo basala. Ta siko avantage, donc bango nde baza na baolala na bango bapongi. Donc ngaka so nabengi kaka pa baye. Voilà, merci Matika Songo, merci vraiment pour la disponibilité. Non, ça n'est fini pour aujourd'hui. So bosepeli na bilili oyo. Nabosani Vanessa, Vanessa Musau. Aya osilikela yango, oboyi libanga te po napesi yo mbote place. Voilà, so bosepeli na bilili oyo, opesa bongo merci na Gaulois Mayala, merci na Ose Mulopo. Taka navandi na pala, bengama tsombo, nayoki mposa mona na mona okala. Tovandi mpe topasa journée malamu na Bandal, et puis ngai nakendai na ngai baplace na ngai. Ta nde bandeko bazalaka, nayoki mposa ndeko mpo ebike Matika Songo azalaka na ye na mabe te. Matika Songo azala songisongi te, Matika Songo ekipa mamba bato te, ezalaka bongo. Voilà, merci à Bijou Tiswaka, Bijou Tiswaka, maman Jessie Boukassa, Jessie Boukassa, boss Jessie Boukassa, Babi Moninga ya bato ya Merveille Mujinga na Eliel Makolo, wana bana nanga. Mpe Merveille azalaki kuna kwa aya kotika ye, après kotika ye nde abengi ngai. Voilà, talaka talaka sikoyo de biso deya tofonctionnaka sikoyo wana sikoyo hors caméra. Donc ma copine, bagros coucou na Bijou Tiswaka bisika ozali. Merci à Christelle Bengani Bianchou depuis Canada, merci na yo, merci na babi Bénédicte Champagne si na bino nyonso, merci à Papi Nzola Meso, merci na yo. Osanaki ye boss so na